béni. Dans son palais tout s'écrit. Dans son palais tout s'écrit. Ici à l'église de Saint-Marie. Bien-aimé la vidéo pour nous, on va te dire dans sa vie.
Amen, amen. Alléluia. Nani mokonzi? Nani mobikisi? Tobeteli Yesu makombe makali. Soko za mwana na jambe ya soko beteli maboko makali. Nabose kayo. Soko za dia kufana. Twakata tango ya kutelema. Oyo kanzambi na yo. Nini ya mokisipo na yo. Eza mutu ya pona ngane. Bodo yaka pamba te. To yaka poto yoka ye. Alo bila biso. Amen, amen. Lelos bancheste nyonso. Oyo molimo santo kosenga yo. Sala ya. Eza pona lobiko na biso na yo. Nzambe alikaka jamais inaperçu na oyo asekaka biso mpo tosalela ye. Lelo ezali eyenga monene, tozali na sanza monene, sanza ya mikamwa, sanza ya lobiko, sanza oyo Yesu Masiya aza koya. Alleluia. Amen. Sanza oyo Yesu Masiya alingi abotama epai na ngai na epai na yo. Donc na 5 ans de koye lelo, peut-être que vous allez sur place, mais au moment où on a doté à tout la zoloba, na dosenga yo eloko moko soko ya dimanche passé, ata ozana mutu oyo botikala jamais opesa na mote donc kana naka ke botikala kosolola kate. Na dosenga yo epai fandi yo oleka koluka yo pesa ye mote soki mpe azali awa te akaza na quartier to aza membre de famille to aza voisin ya famille to bozali ba étudiant botakaka esika moko bokangana bakanda to bosalaka esika moko bokangana bakanda sanza oyo sanza ya koluka malamu o Yesu Masiya alingi koya. Amen, amen. Amen. Au moment où nous avons été, ce que nous avons dit, oyo, mikolo eleka ebele, ata bosambela kesika moko, mais bosolola kate. Tout ça qui geste oyo depuis dimanche passé, mais ba fruit na yango, ezana bato batatoli yango. Ata siko fani wana, ozana batatoli wana. Mais eloko moko zo pekisa yo, bitumba oyo ozana ngo na Satani. Ole kaliboso otatola ye. Atopesa merci na ndeko oyo andeki liboso mpona kotatola ba merveille de Dieu mpo Nzambe ya bakapamba te. Amen, amen. Apesi merci mingi na bayembi baso obinela ye. Binela ye na lolenge nyonso. Obanga mutu te. Oyoka pe soli te. Parce que alobi ke dimanche il y a un louange. Teme na biso oto bandaki na yango balobi ke décembre, mois de louange et de joie dans l'attente de la naissance du Sauveur Jésus-Christ. Totalaki à Luc chapitre 1er, verset 26 à 48, 7, verset 14. Isaïe chapitre 7, verset 14. Je vais lire au nom de Jésus. La Seigneur, c'est qu'on fait dire dans tellement, c'est tellement important que on a la debout pour que la matéria ou copita. Attends, ma bonne que ça va passer. Il n'y a que Dieu qui peut te sauver. C'est pourquoi le Seigneur lui-même vous donnera un signe. Voici, la jeune fille deviendra enceinte. Elle enfantera un fils. Et elle lui donnera le nom d'Emmanuel. Acclamons le Seigneur notre Dieu. Voici le Seigneur lui-même
Alléluia. Vous dormirez ainsi. Yesu Masia ye moko. Akompesa yo elemo. Po ete mwana mwasi moko akozwa zemi akobota mwana. Komo mwana wana akompesa ye komo Emmanuel. Lelo Nzambe azana musenga. Tauna yoki bandeko bayebi banzembo na lobike Nzambe azam malamu. Parce que mateya na lelo to mateya na biso ya lelo ba orchestre nyonso to ezala bayebi banso bayebi yango na Nzambe. Mabongisi liboso ke Maria zwa sango molimo santo ya ibana ye to Angelu Gabriel ya na ndako na ye. Mabongisi esalemaki déjà prophète Esaïe asakola ki yango alobeki mwana mwasi moko akozwa zemi akobota mwana akopesa ye komo Emmanuel, Dieu parmi nous. Aujourd'hui Dieu est parmi nous. Acclamons d'abord le Seigneur notre Dieu. Nanzo sengayo et que vous allez ce mot. Vous avez ngolu parce que ezali nde ngolu. Alléluia. Amen. Olingaka jamais na vie na yo makambo etali Nzambe to makambo etali bomo ya bato. Obi mona katelo za mutu ya sima. To mona ko kozala na sika moko oyo Nzambe ko mona yo te. Bato ne bazo mona yo te. Mais Nzambe azo mona yo. Amen. Et tiko tima tambe na yo azo mona yo. Soki olobi azo yoka yo. Soki oleli azo yoka yo. Amen. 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 Mais ayaki d'abord na mabongisi. Il ne fallait pas qu'il y ait Maria Banakoloba. Mabongisi. Nima ke sanza oyo ozo ngolo. Amen. Amen. Sanza oyo tozana ngolo lelo ya mois de décembre. Avant que to koma na suka na sanza oyo ozo ngolo ya Nzambe pote bokonzi abotama na kati na yo. Lelo tozali na ngonga te oyo molimo mosantu to Angelu ayaki eba na mari kopesa ye mwana physiquement boye na maboko. Mais lelo ezali grâce eza ngolu. Yesu azoya na molimo sikoyo. Azoya susu na mosulite. Kolinga te koyoka comme si ndenge Maria azwaki boko bana kosebaka limu peut-être oyanga penze mise konti. Non, lelo ezali kobotama na molimo mosantu. Molimo na Nzambe ekota kati na yo eteya yo. Pote Yesu Masia na mikolo na koya azu kobotama siko abotama epa ya nani? Akobotama na nzete te. Ifabotama kwa na montango nani? Est-ce que vous avez dit que moindre? Vous avez dit que vous avez pas mal de choses et que Yesu abotama epa na yo te. Yesu Nzambe to Angelu Nzambe atindaki ye na libota oyo ayebanaka ata moke te. Esika ozali yona na ndako sika olala bipai nyonso ofandaka na maso ekobelaka yo Nzambe azomona yo. Mais il veut te faire grâce alinga sala yo ngolu abotama na kati na yo. Abotama na kati na yo. Mais pour te abotama il faut que yo ozala na grâce olongola obongisa motema obongisa makambo na yo. Parce que bientôt là Yesu azobota dans le cœur na mutu moko. Yesu azobotama na epai na mutu moko na motema ya mutu moko. Mais lokola na molimo akobotama leso epai na mutu moko lokola Marie te. Il faut que ngai na yo kosala manso abotama epai na biso moko na biso. Comment na elembo il dit que Nzambe akotaka bino elembo mwana mwasi akobuka zeli. On ezalaki promesse elaka
oyo prophète à sakolaki yango mais elaka ezwi grâce ndenge ofandi wana to ndenge otelemi oza na grâce mais ndimaki grâce wana osepela na yango otiala votre mbete. Je vais lire pendant que ça m'a copié à Kofanda Luc chapitre 1er. Nous avons dans la matière à l'issue. Luc chapitre 1er, verset 26 à 28. Je vais lire au nom de Jésus-Christ. Au 6e mois, l'ange Gabriel fut envoyé par Dieu dans une ville de Galilée, appelée Nazareth, auprès d'une vierge fiancée à un homme de la maison de David, nommé Joseph. Le nom de la vierge était Marie. 28. L'ange entra chez elle et dit: je te salue. Toi, à qui une grâce a été faite. Le Seigneur est avec vous. Alléluia. Amen. Toi, à qui une grâce a été faite. Je vais un peu lire en lingala pour que vous bien. Et à l'île virginité à nous autres côtés. Pour que nous puissions tout ça quand tu réponds à l'ingala, n'ayez pas mis mal le bosso, les lois de l'obéité. Les lois de la virginité, il y a mon thème. Le cœur doit être vierge. C'est pour cela que je sais que mon tourment qu'on a moko. Aluka nani, a zona de Kambonaye, nana kanga moninga na ekana. Est-ce que zali yo? Est-ce que ça moninga? Ce que zali lukaye, pour réparer que. Parce que Christ, il vient, il va vous faire grâce. À sa de ngolu. Ce que zali yo, lukaye, même dans la cité lukaye. Il y a ça que le dépôt. Santa Oyo, mon but ici, à Zoya. Dans l'équipe, à Bota Mepa Nangaï, à Bota Mepa Nangaï. Pour qui vient et régner la Katia Boka. Les lois et la Colomada pour prendre un dépôt. Au Zwingolu, Yakoyoka, l'Ilobabo et la Copesa Bisso Makoki, Yako réparer le thème de la Bisso. Que nos cœurs deviennent vierges. Que notre corps deviennent vierges. Que nos paroles, Malobanabiso, est à la vierge. Et tant le Linanganayo est à la vierge. C'est-à-dire ni tâche, ni pensée négative. Tout ce que nous devons faire maintenant dans Santa Oyo, Yako Luka Ozwa Ngolu. Ngolu ezali epai na Nzambe. Ngolu Nzambe ele asalaka yango. Nzambe asalaki plan. Asalaki mabongisi. Depuis prophète Esaïe. Plan. Alinge ke lelo oyo tozolongwa ati kokoma le 25. Nzambe na plan na ye. Amona yo. Akotisa Marie, mais Joseph, mais Yesu Masia, na motema na yo. Alinge ke lelo kolonga kokoma ti le 25. Na plan ya Nzambe. Ndenge aza kobongisa yango. Amona yo atana bobola na yo. Akotisa Yesu Masia epai na yo. Obi mona mutu moko pamba te. Yesu azoluka nani abongisi motema na ye. Aza na virginité ya motema na ye. Et il est prêt ya kondima ke Yesu aya kobota makati na ye. Ezali mokolo to sanza oyo osala erreur te. Okanga motema te. Maria kumaki na mituna po tuna angelu po alimole na ye malamu. Po na nini ngai nalo nakutana mbali te. Na bota mwana. Mais angelu apesa ke bia. Na kata bia wana endimisaki Maria ya solo esale mandenge olingi. Nalo to kopi kuna te mais eloko na ina ye bisayo lelo. Et que nous sommes na bolengeli. Amen, amen. Amen. Nous sommes bolengela. Nazo senga yo mama, papa, elenge mama de tomwasi, mite manabiso ya ngai na yo, ezala ya kobongama. Parce que Yesu Masia
azali koya kobotama na motema na yo ezalaki elaka wana elomaki liboso nalingaki kopesa baverse mingi te mpo etondisa motema na yo te, mais je vous donne quelques versets otangi soki okei na Matthieu chapitre 1er verset 21 okoyoka nzambe ye moko azo kopesa maloba epai na Joseph. Bato bazalaki mibale, Joseph na Marie. Bato mibale bakeseni. Nzambe aye ko préparer dans Joseph a bongisi déjà. Nzela lolenge nini mwasi na yeto Marie andima kobota ba bikamwa sange bango mibale basangana mwasi na mobali. Alors lokola mobali muto akana makambo mingi na tembe na ko libala nzambe abanie banaye pona ko préparer pour que action na nzambe esalema bien. Nazo senga yo lelo yeba ke plan de Dieu et pas na yo ndenge zo kanga lelo nazo lobela de la part de Dieu que lelo o bongama nzambe azo préparer nga na yo pour que Yesu Masia aya kobota na kati na ndana. Amen, amen. Alléluia. Alléluia. Pepa nzambe na no pepa ye. Pepa nzambe pepa ye. Okoki kofanda sikoyo. Okoki kofanda. Nzambe apambola yo. Vraiment na butu na lali nazala pongi mais nazomona comme si nazotala nazaki na kati na esengo moko molimo ozo ye kati na ngai alobi na ngai lelo ezali louange mpona nini parce que nazoya bayambaka ye na louange. Alléluia. Bayambaka ye na louange et puis na ntongo na mesa ntango moto kobenga bayembi awa ke lelo bokosala koete natika bango na programme na bango mais na ntango vers 6h30 na bengi protocole na yebisa Toussaint na Joël na bayembi banche et que lelo molimo sample na bayebisi ngai que lelo ezali louange bobima libala na louange te bayembi bayemba orale yemba bato banche oyo bala na posa koyemba bayemba parce que Dieu même lui-même m'a parlé. Soko nimi yango betela ye maboko na ngai. Matthieu chapitre 1er verset 21. Je vais commencer seulement à 21. Elle enfantera un fils. Mais je vais lire au 19. Joseph, son époux, qui était un homme de bien et qui ne voulait pas la diffamer, se proposa de rompre secrètement avec elle. Comme il avait pensé, voici un ange d'Israël lui apparut en songe et dit: Joseph, fils de David, ne crains pas de prendre avec toi Marie, ta femme, car l'enfant qu'elle vient du Saint-Esprit. Elle enfantera un fils et tu lui donneras le nom de Jésus. C'est lui qui sauvera son peuple de ses péchés. Amen, amen. Voilà Boye Nanzam. C'est-à-dire que préparer l'avènement, préparer Boye, Mabongi se salami, na molimo, Yesu, asi azui Angelo Gabriel, azo Luka, nani Yesu akende kokota makati na ye. Na kati na pensée ya Nzambe, na Angelo, motu moko ayebaki yango te. Mais lokola yaki conception, lokola yaki mabongisi, et que comme na mokolo wana, ange aye pa na Marie.
on a annoncé makambo oyo balobelaki yango na prophète Esaïe. Lelo nazobisa que ange de Dieu akoti lelo kati na biso awa azali ko annoncer yo ali ko avertir yo o préparer motema na la Vierge soko za muntu oyo omesana tango nyonso na misala ya mabe banda obotama ata oza kosambela oza na kati ya commission bakomission nyonso oza na kati na yango awa na nettoyage ozali na bayebi ozali na social ozali partout na nettoyage ozali na bakomission nyonso tu oza koparaître mutu malamu na miso ya bato mais Dieu azomona yo esika ozali na misala na yo oza kozala parce que Marie epai azalaki ata na Nazareth bayebaki bango te bazalaki bato bayaki na motuya te biso bana Nzambe tokoki kose glorifie te ntango nano Yesu ayepa na yo te zala ntango nyonso na komilimbwisa liboso ya Nzambe ye moko aluka yo ayebisa yo makambo oyo yo okoki kosala mpo na ye omeseli makambo na be na eglise omeseli makambo na be na quartier makambo na be na libala yo papa to mama to bana ndako na bino kimi ezalaka te kofingana papa azofinga mama azofinga tata bana bazofinga papa bana bazofinga mama bana bazofinga na kati na mama papa aza na kati ya misala mabe abimi na kutu koluka biloko bato koyiba tato na misala mabe ya kobomaka bato mama to ndenge moko. Aujourd'hui il faut zwa ngolu ya ko renoncer ya koboya po mobikisi abota na kati na yo parce que ozosala wana ekobikisa yo te mais mobikisi akobota na siko kati na yo tango osukoli motema ekomi vierge soki totali kati na biso nde toyelelo soki nabike moko na moko alekali na biro tosolanga na ye okoyoka makambo ebele oyo kondima te ekoleka na kati ya bandimi oyo bazoyoka parole de Dieu koyoka eloba na Nzambe ezali te kokokoma Mokrist mais kokoma Mokrist ezali kosalela eloba na Nzambe komettre yango en pratique otika nyonso oyo ata ezopesa yo bénéfice ezopesa yo litomba ya kozwa eloko moko songolo yo mona mwasi mpo olia ifo obima okende na boulevard okende na butu bisika songolo okota na bara mpo ozwa mbongo mpo olia soki ozwi mokano lelo ke nalingi te mobikisi oyo abikisaka ya kobota basiko kati na ngai oboyi ozwi décision ya korenonce na maimanso oyo Yesu Masiya akoki kokutana na motema na biso te ntango akoya lokola date eza le 25 akoya kobotama na kati na yo alors basigne oyo balobaki awa ekomonono kaka na lolenge na yo makambo na yo ebanda kosepelisa bato nyonso kosala mpo na bolamu ya baninga na yo nyonso koloba eza mpo na bolamu baninga na yo oza na eloko okambeli moninga yokabaka te metie na ando na kora oza wana oza na kati ya na tempo ozoyemba lelo eza jour monene ntango mosusu ozomona ngoleka moke peut-être ozalaki na posa na tia eloko mosusu oyo nazoloba lelo c'est le message que Dieu m'a dit alobi ke lelo ezali na mabongisi Nzambe azobongisaki Yesu aya kokota lepana imagine que soki Yesu akote na kati na yo te c'est-à-dire que vous êtes nous avons moïté parce qu'il est sauveur et si le sauveur n'est pas né dans toi à quoi okoyembela ye à quoi okokabela ye à quoi okobimela ye parce qu'il n'est pas né abotami kati na yo te il faut accepter comme Marie ya kokotama Marie asengaki yango te Marie azalaki mpe moto malamu te mais Nzambe
Marie azoki ngolu. Moto moko na azoki ngolu. Marie. Mais lelo, église mobimba. Il faut toujours ngolu. Moko na moko. Mobikisi. Aya kobotama kati na biso. Soki mobikisi abotami kati na ngai. Église oyo ekozwa batuti ko déborder. Peut-être que vous Camille doit avancer, auto bakisa bakiti batu baya. Pourquoi batu bazo na église mingi te bolani? Parce que mitema na biso na préparé. Mitema na biso na lina makambo ebele. Oyo ezokosenga te ke Yesu Masiya aya kobotama na kati nango. Nyonso tozokosala tozala na miso ya bato. Tolakisa bato toza bato malamu. Ozokabela mutu eloko na nsima nango osiliki oluma mpe mpo na ye. Omoni moto osepelaka na ye, osepelaka na ye te, olobi deja avant. Ntango ye opesi ye mbote, ofandisi ye. Kobima na ye, obandi kolobi. Moto oyo boye molimo sana to Yesu Masiya abotami na kati na ye akobenda bato. Akoloba eloko moko te. Bilembo ya ngolu ekomonisama na kati na ye sans que atabala na ndako ya bato po bato bakolaki po wana aza mwana nzambe. Mois de décembre, c'est un mois de joie, un mois de louange, un mois de préparation, parce que na ngonga oyo nzambe azosala mabongisi mpona yo na ngai azoluka Yesu Masiya kota mabone bana nani nzambe na ngai bafandi ebele boye nde bafandi balati kitoko baye bien bamosusu baliaki bamosusu balei te bafandi awa boye bamoni ke banzembo eleki ebele ifale tobima tokende po ere na ngai ya kolukela yango oyo oza deja na kanda na motema na yo ozosepela te bamosusu bazosepela parce que asi alambaki atiki na ndako ntango biyonaki kolia bamosusu baliaki deja na ntongo ntango ya obibo ata esali 2 heures na 3 heures nous allons nous asseoir. Mais Christ, Dieu est en train de chercher à qui l'ange Gabriel doit aller lui annoncer la nouvelle. La nouvelle, il y a préparatif, il y a mambongis. Oh, ça me liboso. Il est en train de chercher parmi nous. Azo luka moko na moka na biso. Akoti na motema na ngatali. Papa nous kozote ya, azote peut-être bien, mais misala na ye. Dijo ko kana makambo zo bati. Mutu songolo, o kuna papa wana, o mama wana. Azo yoka, azo bina, azo ganga, azo bete maboko. Mais motema na ye. Asi a préparé loko moko ya babe contre moninga na ye, contre voisin na ye. Dieu est en train de nous préparer pour que mabongisi wana ekome pa na yo. Mais ekome pa na nga na yo, nous sommes obligés de réparer. Alléluia. Est-ce que nous pouvons avoir un témoignage avant de continuer? Nous devons avoir un témoignage à l'image de témoignage. Dieu est Dieu. En tout cas, témoignage joyeux. Alors, on est disant qu'on va tenter de témoigner. Mais papa insistait, il a témoigné. Et ma campagne de défense, c'est l'équipe pour la soin de l'équipe. On va y aller. Parce que la délibération sont vendredi pour la soin samedi. Vous avez un petit 21h. Babenga bakombo na biso tozwa, basita bakombo na biso. Tozo ninda côté on se préparer pour la collation. Samedi na ke collation institut, na poka to fêter ne to fêter qui l'équipe. Or que bana yaba, banyesi yaba, bayaki ba corrompre, ba pesa ba popo ba za ba point ya biso ba tozwa ki, ba tiela bango. So to va na ndako debi ke tozwa ki, ba o ba leka ki na tine bayaki après biso, ba bandoza ba point na biso. Bazo bamba. Yo ebi ki ozui, tozo esko ba affiché na van. Nzoka tomate tokuta ba surprise désagréable. Na vana na ndako na ebi ke classe ici. Bon susu mercredi na van ni boy. Nzoka molimo esanga kete ka institut. Mais là on a que ça na ebité. Obi mama esanga yo zo kende. Ozo kende obi osanga ni yo de classe ici. Nazo ki raison ya toge. Na tozo sa toge.
na bimina toje pour nanga ba liberenga na bima na comme na institut boy na kutena muninga moko na biso sani nyao wa bishaki ebike biso ba jabelela ba délibération de satisfaire de kokuta makambo susu aho mais ezosema yo moko kota kuna na section oyo na chef na biso section atalisa yo gris na yo ngana uti kuna gris na nga réussite na nga ibaloki en échec amekia solola babengani taka place babengani wana iselinga malili na nzambe makamuni na bina kota ya na koti na toke wana président na biso a géré à Bini mademoiselle qu'est-ce qui ne va pas moi ici je vais voir ma grille de résultats elle signe tu es dans quelle promotion j'ai dit comptabilité C elle signe quota aussi longtemps il y a bengal ninga msusu na koti ala signe grille na mais qu'on a ba point na yo na zwaki oyo ba fichaki boso na letaki ba longoli ba point na ngai ba changer décision na ngai que nazozo masu na deuxième session au moins na déjà esa décision ya mibale bosi zaki na leki ya mibale kuna ba te décision msusu na moni o senga nzoto malinga nzambe na ngote ya ngani na fête na Suisse bona ikuta suma kampo apoyo na mani ko expliquer président général président le vendredi j'étais ici juste à 21h na wepi kombo na sala ko examen oral vendredi des examens oral batana ba point na sur place comment est-ce que combien échec et lui papa wana a discuté aloba iloko te azoka rabiki azongisi ba point na kana mutu me ba même point o ezalaki yango kaka azongisaki na bagri ngai kana ozongenda kunoi batena beta lisolu panani esuki na ngala mutema na nzambo za malamu tipe ba affiché na retrouver mingi bakatani malgré bakolaki bango na nzambe bitumba boye na vie yango na komisi nzambe. Alléluia. Amen, amen. Toujours l'année la matéria. Les lois de la journée, mon aide est bonne à Ganayo. Oh, il va bien na makomisi kitoko. Oh, na mato formé à mon alikolo. Amona yo. Oh, za ngolu ya nzambe. Ngolu ya nzambe ke na balola yo. Oh, soki ngolu ya nzambe e bongoli yo. Yo pe bongola ka tele. Soki ngolu ya nzambe koteli yo. Okomona makambo ebele. Okokoma mutu ya kotransmettre batu SM. Okokoma mutu ya koannoncer batu ba bonne nouvelle. Okokoma mutu ya kobongola batu. Batu bakobika na nzela na yo. Verset 28 de l'Obinabisoboé. L'ange entra chez ses ailes et dit, je te salue. Toi à qui une grâce a été faite. Le Seigneur est avec toi. Alléluia. Toi à qui une grâce a été faite. Le nom de première grâce. Grâce est un collectivité. Grâce et qu'on peut s'appeler la puissance de faire des choses basse pour aider. Grâce et koya na mutu boko na oyo to ko za grâce biso yo so tango to nimi ya ko balo na makambo na biso ya ko bongo la mitema na biso ya ko sala o Yesu alina kuta na kati na motema de la Vierge. Grâce. L'ange a répété makambo de grâce. Et il a dit que Marie pour na libota ya babola bobo Yesu yo ki bango mawate.